to la la supongite, to kangamisute, to za la kaya kotelema, katina misala, na kumba tata mwana pe, tata mwalimu santo, amen. Pesi na papa mbeni. Merci papa, ningo pesinga intela, natina ya makambo ya 5 mois. Denge tozaliko lande la tango nyonso. Papa mfumalongo, papa dangina kunti malobiete, makambo oyo. Tozaliko pesa bino, kote ya bino, na sanza mitano oyo tofandi awa, ezalinde likebisi. Muto oyo azali ete mosala ya tata Nzambe tango azali koteya bato na ye matei na ye nyonso presque etalaka na avenir makambo oyo ezali koya ye azali koyeba nde azali kokebisa na tango wana baza kokebisa biso nini ekoyaka okomona soki tozali kolanda likambo ya bapapa tango ba makambo eza komonana na sikoyo okokanisa ah na tango ya bapapa likambo ngo ezalaki ndenge nini tokosala ba comparaison okokanisa papa likambo oyo tango wana alobelaki yango ndenge nini mpe kolobe ete ah soki nayokaki na ngai ye soki nasalaki boye te kasi wana si atiki biso mwa ye azongela lisusu ezali te me na yo moto ozali bomoi na tango ozali kolanda matei donc bazali kolakisa yo ete na mikolo ekoya na avenir likambo yango ekozala boye boye wana nde foto prendre ba précaution soki totali malamu mingi makambo ebandaki koleka na 5 mois na ntango oyo tobandi kovivre yango oyo bazalaki na 5 mois na banza mingi tozali kososola ete ah likambo boye papa mfumalongo alobelaki yango ah likambo boye papa kulutu alobelaki yango mpe likambo boye papa mfumambanza alobelaki yango na ntango wana yo moto oyebi likambo wana soki likambo yango ekokani ntango malamu ozala na mayele parce que tata Nzambe jamais akosalaka ete apesi likambo eke apesa yo kaka inconvénient na yango donc akopesa yo na ya malamu na ya mabe sokoyoki sokolandi te likambo nini koyela yo e soki olandi likambo nini mpe koyela yo donc tata Nzambe nde akopesaka ndenge wana ndakisa papa mfumalongo papa dangenda kuntima alobaki ete a partir ya l'an 2000 bokomona makambo ndenge nini ekobongwana ya mabe ekoleka mingi banzela ya mabe ekoyela biso ya mingi na ntango wana ya malamu mpe ekoki kozanga te yo okopona okolanda oyo ya mabe to nasala oyo ya malamu mpo ete nasepelisa nzambe na ngai mpona yo kapasite donc précision na ye ezalaki vraiment eke a partir ya l'an 2000 bokomona turbulence oyo ekosalama na mokili
e turbulence le kosala mana mokili e kokota pe tina kati na lingomba na kati na lingomba turbulence wana e kokabola mabota na mabota na tango wana bino kozala mayele na tango wana bino kozala mayele okomona moninga oyo bofandaka na etango nyonso kasi akoki kobalukila yo po ete alakisa yo banzela oyo esengeli te mpe okoka koyoka mpasi na kati na lingomba tozala mayele turbulence wana mpe ekoyela biso wana maloba papa mfumalongo na 5 mois surtout bokomona eke bato ya mayele mabe bakoyela bino mingi bato ya mayele bakoyela bino mingi na tango wana yo mwana papa Simo Kimbangu ozala makasi pamba te soki oza makasi te na kati mabondeli mpe na kososola okokota na kati ya mabe wana mpe papa mfumalongo ayaki kolobela likambo oyo euti koleka to ezali na mboka Portugal oyo papa mfumalongo papa Simo Kimbangu kyanga nalobelaki na mokolo na poso ete kuna batie foto ya papa Simo Kimbangu na esika ya monene place bato nyonso bakolekelaka papa mfumalongo papa dange ndako ntima alobelaki likambo wana na 5 mois alobelaka likambo wana na 5 mois alobi ete mundele ya liboso oyo asosolaki ete papa Simo Kimbangu azali nzambe azalaki portugais mpe na mikolo ekoya bokomona mboka wana portugal likambo nini oyo akosala likambo wana ya solo toyambiaka kuna 5 mois tobandaki kozela likambo nini yango portugal akosala yango tokolanda extrait soki koyoka na malamu na bandeko na biso ya presse ndenge papa mfumalongo alobelaki likambo yango na 5 mois mpe tokolanda ndenge alakisaki ndenge papa alobeli yango eke bisika mingi oyo ezali ya bilembo ya papa Simo Kimbangu eyebani kakake ya mama Kyantondo kasi banda lelo donc ezalaki na le 3 février 1989 banda lelo tokolakisa bino bisika nyonso oyo papa Simo Kimbangu asalelaki makamusi tolanda ye moko papa mfumalongo ndenge alobelaki yango bate nzambe ye azalaka naye mosika na motu te tozali image tozali image adam ef bango misusu bazalaki na motuli na kati na mikolo mizali koya mpusa na biso ezali tolakisa etika nyonso te papa asalaki makambo na ye madame nde tokenda kotala toyibi kaka solo yango mosukokwana tosi toyibi pamba te tolakisaka biso yango mbala na mbala kasi ntango oyo tokokenda maprofo kasi ntango bobimawa osi boyibi esika mini bokokenda nitalananu nzambe aza koluka nini tozala batutwa po ate apesa biso oyo nyonso eza na biso mputa tokokolingaka mpesa nzambe na yo nde ningumba yo olande yango wana me na kati biso bantu mini mputa wana ezali pabo te soko bafamile yo nyonso te baboyi yo
family knows to do a bunjo. Somebody, you're going to my youth. Dans 5 mois la tina ya monsieur Angelou na banza tolandi mwa muke oyo mungongo ya papa mfumo longo papa dange na kuntima ndenge kuti koyokana na tina ya bilembo bisika papa simo kimbango asalaki makamu sinaye pe aye kokota na likambo ya papa Angelou oyo touteki kokunda awa na nkamba ya solo tango papa Angelou atikaki biso akufaki aye kokunda mana nkamba bato oyo bayebi likambo te batiolaki mingi balobaki mingi mundele ya ngana babomiye biso batoza na nkamba nayebi te na mikili ya msika na poto kuna soki balandi kasete ya papa mfumu longo me awa na nkamba tolandi malamu pe aye kolandisa ete soki papa Angelou alandaki mingi lingomba ya papa Simon Kimbangu na tina mosusu te po ye alongolaki poso ya mundele na nzoto te kasi na molimo akomaki na ye molanda tata Simon Kimbangu mundima papa Simon Kimbangu po ayebi ete na tata Kimbangu na papa Simon Kimbangu nde akozila lobiko pe papa fumalongo aye kolandisa ete mundele ya yambo oyo ayebaka ete asosolaka ete papa Simon Kimbangu azali nzambe nde azalaki portugais mpona kasete ezali mwa defo nde tolaka kolanda na nsima alobi ete bokomona mboka portugal likambo nini bango bakosala na mikoleko ya bilaka ezalaki na 1989 lelo oyo eye kosalama elakisi ete eza kopesa kondima makasi na biso bandimi ete mayemansu oyo bapapa bayebisaki biso totyango na mitema na mitu na biso po ete
tu yebete eko sala makaka atandenge nini eko sala makaka papa fumambanza abandaki koloba tango nyonso ete tata nzambe aza mutu ya mandangi te donc tata nzambi kankwa mandangi ko donc elakisi ete biso tokolobaka ete tata nzambe akopesaka na retard me papa mfumambanza alobi ete tata nzambe akopesaka na retard te na ntango osengi apesi yo soki osengi ozwi noki te yebaka ete ntango nanu ekoki te ntango wana soki ekoki akopesa yo kaka yango mpo na lelo nake mosika mingi te mpo papa kampo mpe atindaki mwana oyo azali awa mpo ete akoka kopesa nini elekaka na papa kulutu na mboka ya boma mamba te toza na kati na préparatif ya centenaire ya papa kulutu likambo mosusu papa kulutu ayebisaka biso na 5 mois alobiki ete bana boyika mpiko na likambo oyo ya papa Simon Kimbangu mingi bakoloba na bino ete likambo papa Simon Kimbangu ekosuka na nzela te ekoki kosuka na nzela te ekokende ti suka ya mokili yango mpe kaka ekodomine mokili mobimba papa kulutu ntango bakangi ye ake na boma balekisaki na baetape mingi mokolo mosusu tolobaki ete balesaki ye madesu batie bajeko na kati ya madesu me ye aliaki yango bango bakanisaki ete ndenge basalaki ye ndenge wana akokufa lokola akufaki te baye kosala nini pendant la récréation bazalaki na kati ya classe ngonga ya récréation ekoki babimi bango nyonso na lacour baza kosakana ye papa kulutu azwi mwa livre na ye azali kotanga na se ya nzete ya manga ntango aza kotanga ndenge wana oyo babandaki kolandela bango bapapa babimisi nioka nioka wana ekiti na likolo ya nzete ya manga mbala moko eye kokanga papa kulutu na kingo akangi na kingo azwi mutu na ye atie liboso ya elongi ya papa kulutu papa kulutu mbala moko azwi courage akangi ye na mutu abwaki ye kobwaka abwakaki ye bapere missionnaire oyo bazalaka na ntango wana mbala moko baye mbango aswi yo te papa kulutu alobi te aswi ngai te tala pie na elongi aswi yo te mutu atalaki na elongi papa kulutu te aswi ngai te me pretre moko azalaki wana alobi te ndenge nini nioka alingi yo na kingo bongo atie mutu na liboso na elongi na yo bongo aswa yo te explique moi un peu cela papa kulutu alobi ete lokola natiaka elika epa ya tata na nga epe nayebiki tata na nga azali nzambe akoki kotika ngai te mpe nioka wana ntango ekiti na se bakamarade mosusu ya papa kulutu balandi nioka wana mpo baboma ye bapretre balobi te botika ye boboma nioka wana te bamisusu balobiki ete oyo komekaka koboma nioka wana fo alongwa na classe nioka akeiti ake kobunga wana lisolo ya papa kulutu ebiso topozaki question mpa papa kulutu donc nioka wana
asala ki travailler à lui, oui. Ala ki travailler ni okawana pwete akoka ko ko swanga ipwe na kufa pe sur place. Tala lelo ndenge papa uti koloba ba papa basimba ki musala na bango kino suka. Yango baba na kote ya biso eke musala baba ne kobomba matete musala oyo bokotikala na yango kasi. Boyika pe piko ndenge biso toyiki piko tala na la jeunesse na biso ba étape ni to traverser mais lokola tozalaki kaka kolanda mibeko oyo tata pesa ki biso malgré de loin physiquement toyebi ke tata za musika na Lubumbashi biso musika kasi to banaki kolanda kaka mibeko oyo papa na mama bapesa kibiso yango ngala telemina nwana na kobenga papa Crispin ayo kopesa biso makambo oyo papa camp atini libiso toko ka kolanda na kombo tata mwana pe mulimo santu na ndenge bosili kopesa ngai maloba pona kolobela makambo oyo na tindami epa ya papa camp makambo na lingina lobela makambo na lingina lobela ezalaki makambo oyo papa kisolokele ayebisaka na papa Mantui Dijon na tango abandaki kosala na gouvernement oyo azalaka ministre du travail na époque ya ex-président Joseph Kasavu papa kisolokele ayebisaka na papa Mantui Dijon ke na sima basanza misato ngai na yo tokolongwa na musala banda lelo ilifo omibombe la mbongo pe komiliela pamba te sima mikolo misato musala na yo ekosila papa Charles Kisolokele ndenge toyebi yango ye azalaka ministre du travail papa Jean Mantuidi ye azalaka secrétaire particulier na ye pe papa Nguvulu ye azalaka chef du cabinet mais kasi eloko nini monanaki ndenge papa asilaki koloba yango pe salemelaki bongo pamba te papa Kisolokele apetaka sete epa ya papa Mantuidi ngai na yo tokolongwa musala me papa Nguvulu ye akotikala effectivement na sima ya basanza misato ex-président na époque wana ezalaka président Joseph Kasavubu atindaka papa Kisolokele etant que ministre du travail akende ko représenter ye na assemblée monene esalemaki na ONI où ils allient l'Organisation des Nations Unies. Papa Kisolokele akendaka ye mokote, akendaka na bato mosusu oyo président apesaka ye. Nde tango bakomaka kuna na kati na ensemble, bamindele bazalaka na esengo te. Pamba te ebandaki deja kosalaka bango pasi, mete fwa soki batindi mbongo na mboka na biso, mpote bato na biso bakende ko represente biso na kolobela makambo ya mboka bato na biso une fois bazui mbongo bako changer makanisi bakei na bango poto bake kotonga bandako na bango bake kosala makambo na bango mosusu bamindele ezaleli wana ebandaki kosepelisaka bango te nde ekomaka soki kekomi tour na biso mpona kopesa invitation bakozwa yango bapesi na bango na mboka mosusu bake na liyanga ni wana malgré yango balobaki topesa ye kaka maloba nde tango papa Kisolokele azwaka maloba aponosaki moya liboso bakomaki kalme mpona koyoka ye nini alingi ayebisa bango
Oya zalaki mokonzi ya ensemble a telemaki pona kozwa liloba. Alobi ngai na kopesa témoignage pona mwana oyo. Azali mwana moko ya botosi pe ya malamu. Oyo atindami epai ya président lokola azali mwana ya tata Simon Kimbangu pe mama Marie Mwilu na kanisi akoyebisa biso makambo ya kitoko. Toyebi ba oyo bakotaka na ensemble mutindo nini ba séance esalemaka na kati. Balataka ba casque mutu moko azali koloba bino nyonso bozali koyoka mela. Na bato nyonso bazalaka na kati na ensemble balataka ba casque. Tango papa kisolokele abandaki koloba bango nyonso batondaki na esengo basepelaki na ndenge bazalaki na kati kasi ya kokamwa ba oyo bautaka na ye na mboka bokonzi esika oyo atindamaka na papa Kasavubu bazalaki koyoka ata eloko moko te malgre bazalaka na bakaske na kati na matoi nde tango esengo wana ezwaka bango tango esilisaki moko azalaka mokonzi ya mboka Guiné na kombo ya monsieur Sékou Touré nde ye mutu azwaka maloba mpona koloba ah ya solo nzoka nde biso pe na mboka na biso ya filika tozali na biso na mutu ya mayele boye basanganaki bango nyonso bakonzi bazalaka kuna pona kosala liyangani motif ya liyangani na bango ezalaki bazwa bokonzi bapesa yango epai ya papa Kisolokele donc bango nyonso bakonzi ya mboka basangisa ngo ekoma moko bapesa yango epai ya papa Kisolokele mpo ete ye atambwisa bango tango babimaka bayekoyebisa yango epai ya papa Kisolokele. Papa Kisolokele alobi d'accord pona oyo bolobi ekoya kozala nango mekasi lelo te pamba te ngai nazali na ndako te monsieur Sékou Touré tango ayoki bongo alobi oh lala papa Kisolokele ebele na mboka bokonzi ofandi bandako etondi kuna yo solo ozali na ndako te yalobi nalingi nayebisa yo likambo moko na tango ya kala kuna na bayuda leta pe lingomba ezalaki esika moko kasi lelo oyo ngai Kisolokele nazali kofanda na Kinshasa pe mama Mwilu azali kofanda na Nkamba esika efandi lingomba nde makambo wana esalaki poza Sékou Touré pasi nde basanganaki kaka bazwaki na bakonzi nyonso bazalaki kuna bapesaki ye sheke ya minene na moto na moto apart ba oyo bawutaka na ye na mboka Kinshasa na ndenge bazalaki kuna na kati na liyangani ezalaki na mama moko mwana ya monsieur Marmont kuna na Afrique Amérique Centrale nde ye mutu alobaki na papa Kisolokele ke nakozala na posa mingi okende kolala ata na ndako na biso bongo nsima ozonga nde papa Kisolokele akendaki kuna na ndako na bango na Amérique alala ye kuna mikolo misato nsima na yango azongaka esika wapi atindamaka epai ya ex président Joseph Kasavubu ba oyo bakendaki na papa Kisolokele tango liyangani esilaki bazongaki nde tango bayaki bayaki kopesa matatoli ya lokuta epai ya mokonzi ya mboka nde bango balobaki na ye papa président ya solo esika otindi biso tozongi tozongisi matondi epai ya tata nzambe me kasi eloko moko biso tomoni Kisolokele ateki mboka pamba te tango azwi discours mpona koloba makambo abandaki koloba baminele nyonso bazalaki kuna batondaki na esengo me biso malgre totangi ata eloko moko toyokaki te mbala moko président asali mokanda azwi kibokonzi oyo ezalaki epai ya papa Kisolokele ministre du finance ministre du travail pardon apesi yango epai ya papa Manuel Abamba oyo azalaki ministre du finance
ye akomi ko assurer des fonctions nde papa ki soloke le tango azongaka musala na ye ezalaki susu te lokola mona ki bongo ba mbongo oyo bapesaki ye kuna basheki wana achanzisaki yango aye kozwa contre maître moko na kombo ya papa Ntaboudi Jean Daniel pardon ye azalaki contre maître oyo papa ki soloke la zwaka nde ye apesaka mbongo wana pona koyana yango awa na mboka nkamba kotongela ye ndako ya monene oyo wapi ezwamani na mboka Ngombe Kintsuka residence oyo ya papa ki soloke papa ki soloke alobaki ndako wana ezali mbongo ebimi na poche na ete kasi ezali mbongo esangisi ba president nde atongiseli ndako wana tango papa Ntaboudi Jean Daniel asisaki musala azongaki na Kinshasa lokola papa kisolokela sepelaki na ye aremerciaki ye na kosombela ye motuka lokola azalaki musali mukitoko papa asepelaki na ye aresponsabilizaki ye lisusu musala ya kotonga ndako ya losambo na biso na matete ye mutu azalaki contremaître pona ko surveye yango tango asilisaki bato ya mayele ya mabe bayaki epa ya papa Ntaboudi Daniel bayebisi ye ye ozali commissionnaire ya papa kisolokele na mayele oyo otangeli klase na ndenge oyebeli mosala na yo ye osepeli ozalaka na yo kaka motindami matei oyo bango bapesaki ye ezwaki esika pe ye akendaki epa ya papa kisolokele mpona koyebisa papa kisolokele ke ye banda lelo alingi lisusu kozala commissionnaire na ye te ye alingi asokipe na mosala ya ye moko papa kisolokele ntango ayokaki bongo azalaki na esengo te ayebisaki ye na asepeli te otika lingomba mpo okende kosalaka mosala na yo moko me ngai nakopesa yo faveur lokola ozali na kati na lingomba soki cop personnel to prive na yo ezwamani okokaki na okokende osali ozongi na kati na lingomba me mpona oyo etaleli ke otika lingomba ngai nakozala na esengo te malgré insistance ya papa Ntaboudi elekaka papa ayebisaka ye zongisela ngai badokima napesaki ye ntango azongisaki badokima epai ya papa kisolokele bamama na batata nakanisi mpasi kutu eza malamu lipapa oyo akomaki kotambola nango ezalaki somo mpe mpasi mpe papa Ntaboudi Daniel akufa nde na ntina wana papa kisolokele alobi biso bato oyo tozali kosalela tata nzambe biso tozali kozwa chance tata nzambe azali kolinga biso donc aza kopesa biso confiance tolinga ye toyoka matei nini oyo bazali kopesa biso na baninga ndenge tosili koyoka papa mbenja ndenge alobi yango kuna na president nde na moke oyo papa batindi ngai mpona kopesa na kombo ya tata mwana mpe molimo santo amen masolo wana papa kulutu pe apesaki biso yango nayebi te papa mantsweki soki aza kuna aza te ntango papa kulutu apesi biso masolo wana ya solo ndenge ezalaka kuna ndenge papa president joseph kasavubu na ntango wana atindaka papa kulutu nanu bazongi te nanu bazongi te na mboka ndenge esalamaki ete oyo bazalaki na papa kulutu bayokaki makambo te oyo elobamaki kuna kapesi deja message epai ya president awa eke papa kulutu akoki koteka mboka mpe ateki mpe lingomba ateki mpe lingomba na mayombe likambo wana esalaki mpasi ndenge nini papa kulutu akende koteka lingomba me lokola na delegation wana
moko azalaka kuna munyanga mutemanyanga tebie malamu papa Nkanza Toma oyo tata ya professeur Toma Nkanza ye kuna ndenge bamisusu bayokaka te ye ayoki alobi bino makambo oyo botindi na mboka kuna ete papa kulutu aye koteka mboka pe atekeli ngomba boyokeli yango wapi boyoki malamu te pe boyoki na bino pete au contraire papa kulutu alobi makambo malamu awa me bato wana sikoyo balobi ete kutu papa kulutu azalaki en complicité na Nkanza Toma lokola Nkanza Toma azalaka na mituka na ye nakosala commerce na mayombe kuna tina manianga alors balobi ete tokobanda nani paye na ye Nkanza tokobanda paye ye Nkanza kotumba mituka na ye mpo bake koteka mboka mpe batekeli ngomba nzoka nde ezalaki ndenge wana te sikoyo commerçant mosusu azalaki ya mayombe kaka azalaki nene mutu ya papa Nkanza te ta bamoni kaka mutuka oyo ya Toma Nkanza komuta ya kaka bwe afototumbango ale bazwi nzembo mpo ete batumba mutuka wana yango na bengi papa Manzweki mpo ye tata na ye papa Minjako ye mnabona koyemba nzembo wana abona koyemba nzembo wana wana na ndako ya papa kulutu na 5 mois papa kulutu akotala ye boye tata yaye yimbile ti mkunga nokokwayimbila merci papa nakombwa tata mwana pe mulimo santo nzembo wango eza boye loki ekomaka na tiela mpenza ntango bamoni ndenge papa alobi alume na population akuna donc esalaki bango pasi na bafleve nzembo yango eza boye baza koyemba yango na kiyombe ditoma di bankanje bankanja badi momwe ditoma di banka telibonga no toma benuliyo kadi ambasu kadi bankanja badi momwe donc kamion ndenge papa alobike nyonso commerçant tout bamonaki ke donc ezali kaka kamion Nkanza Daniel e donc yango baza koyemba ke kamion ya bankanja bankanja baza kuna alipozwa mutuka ngo botumba ngo moto puisque bango nde bato bake kosala desordre ya koloba ke o papa kulutu auti koteka mboka donc esalaki pasi na bato ya bafleve donc nzembo ngo eza ndenge wana ditoma di bankanja bankanja badi mo eza ndenge wana papa tulambazo papa Nkanza Daniel ngande nakendaki na papa Nkanza Toma oya professeur tata na ye papa Nkanza Daniel bango nde bawelelaki mboka pe bawelelaki pe lingomba kasi batu ya motema mabe ndenge papa Kampo alobeli yango parce que bango bazalaki na profit na bango intérêt oyo ezali matériel mais papa kulutu balobi te oyo matériel yango te biso nde kowelela mboka mpe kowelela population na papa Nkanza Daniel ndenge mpe ye mpe akotelaki papa kulutu ale ye mpe ale batii na modongo ale bake kolatisa elikambo oyo ezali ete baboma na ye mutu na mituka na ye nyonso bakoka kotumba esalamaka bisalamaka te papa pasi za kala pasi ezalaka malgré bapekisaki me pasi ezalaki mutuka etumbamaka lisusu te me pasi ezalaki papa donc moyen te soki intervention ya leta te mbeli batumbaka mutuka yango merci papa mansoyekisi vutuki kwako na yango nga na telemi nanu wana oyo etikali ndenge papa alobeli yango ete tokomi na centenaire ya papa kulutu
ba témoignage ezali ebele bato mingi oyo bafo bapesa témoignage oyo ya papa kulutu me toza na nanu na ngonga mingi ya molai ti tokokoma na mwa de février banso bazali na témoignage ya papa kulutu ndenge kotinda mapapa ekozala tobanda kolekisa bango po ete babanda kopesa batémoignage ya papa kulutu mpo na lelo nasukisi boye kombo ya tata mwana mpe molimo mosantu amen. Merci papa Mbenza. Tolandi pe toyoki makambo ya 5 mois. Kamu na likambo eza na ntango nango. Surtout likambo oyo alobi wana ya mundele. Ezali bongo. Toyokotala lisusu ya bilembo. Ntango wana na 63. Ba musicien chorale ya Yerusalemi alakisaka bango mpe ba place ebele na 64